22e jour, il y a mois de janvier l'an 2024, bandeko balandi kanek une télévision mbote na bino. Sika atango koki po na bino koza basango ya ngonga ebeti ya mokolo ya lelo. Tofunga basango na maimatali mapona miseni et uti kopesa résultat élection ba députés provinciaux ya ba élection en décembre 2023 na butu ya dimanche 21 pona kotali sa tongo ya lundi 22 janvier 2024 na yatando mobimba ya Ekolo Congo démocratique wapi 688 députés provinciaux ba yebani sur 780 oyo esengeli bazala eli pona ba parti politique pe ba regroupement politique oyo ekokisaki sei lokola UDPS, UNCA, MLC, ACPA, AFDCAP ensemble. Bolanda résultat, il y a Kinshasa wapi UDPS et 15, ACPA 10, MLC 6, AFDCA 6 députés. Ville de Kinshasa enregistre 8 partis et regroupements politiques ayant atteint le seuil. Il s'agit de UDPS Tshisekedi, ACPA, AFDCA, MLC, 4AC, LP, ANB, AACPG. Circonscription électorale de Bandalungwa, Mouyaya Katembo Patrick, ANB. Circonscription électorale de Barumbu, Amiso Yoka Lumbila Bob, AACPG. Circonscription électorale de Bumbu, Karomon Kilala Pepito, ACPA. Circonscription électorale de la Gombe, Lukwebo Musengo Fiston, AFDCA. Circonscription électorale de Kimbanseke avec 5 sièges à pourvoir sont élus Mubenga Lumba Lapati, AFDCA, Mbuta Sangupamba Levi 4AC, Canon La Rose Jano UDPS Tshisekedi, Mbokoso Amous Kempai Honoré ACPA, Kafuti Kiyamba Pati AFDCA. Circonscription électorale de Kinshasa, un seul siège, Kabenda Kaouya Israël UDPS Tshisekedi. Circonscription de Kitambo, un seul siège aussi, Kadima Kabongo Justin Moïse UDPS Tshisekedi. Circonscription de Kisenso avec 2 sièges, Kassinzi Mafolo Joseph UDPS Tshisekedi, Nyangi Kaonda Olivier AFDCA. Circonscription de Lemba avec 2 sièges, Kazadi Kankonde Peter 4 AC, Matanda Simiyama Norbertine ACPA. Circonscription électorale de Limeke avec 3 sièges sont élus Moulumba Kongoloa Kongolo Gérard Jekoko, UDPS Tshisekedi, Tembele Boukou Jean-Jacques ACPA, Kanefu Bahati Edith UDPS Tshisekedi. Circonscription électorale de Lingwala avec 1 siège, Cheke wa domaine Lakou Joseph Noël, ACPA. Circonscription de Makala, 1 siège, Lumbu Koukiel et Dung Eden, ACPA. Circonscription de Maluku, 1 siège, Mounze et Piana Jacques, ACPA. Circonscription de Massina, avec 3 sièges, Ngoy Mvuzi Jean ACPA, Chibalabala Mukunai Francis, UDPS Tshisekedi, Kebongo Raphaël MLC. Circonscription de Matete, 1 siège,
Diabanza Mwananene, martyr, UDPS Tshisekedi. Edi Iyeli Molandi, moi et maman Maria réélu député provincial na commune Ngirengiri. Daniel Iyeli, élu député provincial na commune Ngaliema na contrepartie politique MLC. Sima, y a résultat où ils allaient qui publié par ya président Seni Denis Kadima na Boutou ya dimanche 21 pour na kotanisa lundi 22 janvier 2024. Nde na 6h15 yemo colombe du terrain MLC funa 1 Iyeli Molandi a Kendaki kokumisa nzambe la parole sans pudis ya Movenda commune ya Ngiringiri Bolanda. Babengaki yango likelemba ya demi-tour bayi fondation Iyeli Molandi edi na bokambi ya superviseur nene mbala candidature ya Iyeli Molandi na députation nationale numéro 727 pe provincial ya Ngiringiri numéro 77 na compte ya parti politique ya leader Jean-Pierre Bemba Gombo mouvement de libération du Congo MLC et betami lokola filme na national number 1 ya funa a gangisaki bato na bobimi numéro 1 élu massivement lokola député national Fimbu elobi bango moko na butu ya 13 pona kotani sa 14 janvier ezalaki somoli kelemba moto moko. Dès dimanche 21 pour na kotanisa lundi 22 janvier film yango ya journée à 20 décembre et si na deuxième tour Edi Iyeli Molandi réélu député provincial ya commune ya Ngiringiri toujours atangami na monoko ya président Seni Denis Kadima et sengo lisusu pona ye na commune ya Ngaliema Daniel Iyeli lisusu élu député provincial et sengo etondaki na bayi fondation pe ye moko Daniel Iyeli na kobeta ngonga boye. Moto oya betaka masolo na ye nyonso ya vina nzambe double brassard Fimbu Edi Iyeli Molandi bien que alaki te déjà na ngonga ya 6h15 ya lundi 22 janvier akobaki paroisse Saint-Pidis ya Ngiringiri elongo na baya ye tolobi ba maman ba papa pe ba jeune bataki ba polo ba banderole ya parti politique na ye MLC funa 1 po na kozongisa lokumu epai na ye moko mokeli likolo na nyonso oyo asaleli ya mingi babondeli po na ye synonyme ya kopesa manda na ye na maboko ya nzambe nde bakobaki na carnaval fanfare kobina nzela tiko ya koshite na interfédération ya MLC ezami na commune ya Kasavubu wapi Iyeli Molandi azwaki maloba babulisi biso mingi est babulisaka mwana nzambe soki obulisi mwana nzambe kokutana na yango eza boye te bango moko batukali na yango eza boye te ese biso tofingaka ese Jean-Pierre Bemba Gomba biso tofinga bobetela Jean-Pierre Bemba Gomba maboko makasi one bopesi ngai mpo bomisa Edi Iyeli premier de la classe eza sengo te tokotika funa na biso soki babi tokata na lokuta lovunu wesango lovunu ndenge totika Ngiringiri te tokotika pe funa Ngiringiri ekozwama epa moto boyebi eza boye te na bakibisi nyonso tona union sacré moto abangisa moninga na nyonso ngonga ebeti etombeli le premier de la classe na élection nationale ya 20 décembre pe provincial na commune ya Ngiringiri Edi Iyeli mosala kitoko pona mbongwana ya district ya Funa pe commune ya Ngiringiri nalobaki tokita tomata pa social azwa 3 mitu na mwana sosali 3 eloko esenga banzambe apesa honorable Mayele Pele ne azwi musala so ya munene totiki bandako tolobi ke lelo fo toseka na papa na biso elongo papa aliaka na biso na pasi bisengo yango biso mpe totiki ye te tofote numéro 1 na national numéro 1 na provincial to aza ya nzambe ngonga ebeti
Kajos Mafolo Kasindi mwana ya molimo ya apôtre prophète Bolia Bonwa Omer ya église Nouvelle Alliance azali réélu na élection législative provinciale ya décembre 2023 lokola député provincial ya commune ya Kisensonde sima ya résultat a salisa ki mobange na carnaval na ba différents quartiers ya Kisenso elongo na ba électeur na ye Fisto Mando bazaki na compte ya Ngonga Ebeti azalaki élu déjà na législature il y a 2018 lokola député provincial il y a Union pour la démocratie et le progrès social UDPS 2023 na maponami ya 20 décembre azongi lisusu na assemblée provinciale ya Kinshasa réélu député provincial ya Kisenso actuel DG ya direction générale des recettes ya Kinshasa Dejarka Mafolo Kasindi Kajos oyo alaxi force de frappe na ye na miso ya bato na commune ya Kisenso sima ya publication na tongo ya lundi 22 na bobimina na porte ya lopango akutaki déjà ba électeur na ye plein libanda kozela bango moto baponi po na mbala ya mibale Mafolo Kajos molobeli na bango na APK ba yambiye ba yembele banzembo ndenge kaka ba mesana na mabina na maboko lokola ba kalom de correction abimaki na biku rouge alaksake akoko ba ko corriger pe biberon po na ba bébé ba mela balala nde ba keimba na moko na carnaval wapi bozali komona fanfare musique ba électeur ya honorable Kajos Mafolo bazali ko bina ndenge ya kosakana te ba tambo na ba différents quartiers ya commune ya Kisenso boyoka population Tobeti biki usha forge bango pena forge bango na kata lopangu na emo Kajos ide litolo mama ya honorable Kajos Mafolo pe azanga kite kobeta ngonga ezali likambo kaka ya botombeli mosala elamu na yo honorable Kajos Mafolo oyo ponami lisusu mbala ya mibale na komina ya Kisenso poko bakoma lisusu mbongwana na komina na yo Ngonga Ebeti Candidat malheureux na députation provinciale na commune ya Selemba Menaya Melutonadio Abraham coordonnateur ya club 26 égal 1 pe président fondateur ya Solidarité Congo abeti ngongana o etali publication ya résultat ya élection oyo euti koleka pe apesi chance na ba oyo bazui basala mosala malamu pamba te peuple congolais azali kota la bango Lili Maleka bazali kelongo na Patrick Lusala lelo na yaki awa kopesa d'abord mokakoswa na bakongomani nyonso pe kokumisa lisusu président oyo aza kokamba seni le président Kadima po mokona lobi tomonaki résultat ya maponomi ebimaki ya ba élection ya députation provinciale na sepeli mingi na bandeko bazui et puis na sepeli mingi na biso ba oyo pe tozui te yango na ekopesa compte rendu na ba électeur na ngai bana nyonso ya Selembao merci na confiance o bopesa kinga pe na conseil webisa kinga itoli komona oso sima ya moto te yo moko kende etumba ya maponomi meka nzoto na kansi na kendaki etumbo ya maponomi pe nazali moto yo nazwaki koleka bato nyonso soki ezalaki système ya ba liste proportionnelle moto ya ko faire face na nga azalaki te mais c'est nde esali ke biso batanga biso te ba regroupement mosusu tozalaki na yango za ba regroupement moko maleti ya makasi te soki tobi regroupement maleti c'est-à-dire bato ya makasi oko ya biso bazalaki penza mingi te yango na sengi merci mingi na bino bana ya Selembao topesa confiance na bandeko babimi et puis kopesa bango pe conseil moke po ndunda ekolaka na mai moto a changeaka ezaleli obena ba conseil bazali ba député ya ba regroupement politique na bango te bazali ba député ya ba parti politique na bango te bazali ba député bazoko représenter peuple bazako représenter communauté ya Selembao basala po na intérêt ya Selembao baloba po lelo bana ya Selembao bamela mai ya pompi baloba po bato batala situation ya Birmanie wana kanivo wana karate bokoya baloba po lotiliki ekoma na quartier Kalunga po Lombambo baloba po insécurité esila baloba po bosoto nyonso esila yango ni biso tokozala banzenge neke wana tokozala toujours pembeni ya population mpona koaccompagner population na biso biso ozali bagardien ya temple
yango wana pona ko chite na pesi merci mingi lisusu na ba mama nyonso ya Selembao bolela te eloko ya koleleza te biso to perdre mais to bimina esengo boyoki ngai na mambo ya moyibi te boyoki ngai na mambo ya tricherie te boyoki ngai na makambo songolo mpakala te nazali meilleur perdant nazwi bavue ebele koleka bato ebele mais loko eza makambo ya sei tokumisi bandeko babimi mpe tobeteli bango maboko bakende basala mosala mpo victoire ezali collectif na kombo ya 26 égale 1 na kombo ya bilombe ya Kinshasa ba asbel d'appui ya développement tobi ke tozali sima ya développement tozali sima ya kosoutenir mboka na biso ekende liboso na basang mosusu singa ko ba été ba membre ya mouvement social pour le renouveau MSR na beaucoup c'est parti chaya François Rubota na secrétaire général Jean Chrysostome Vanga Mwiti ba sangana kina bokambemi ya fédéral ya ville ya Kinshasa Augustin Bongo pour l'investiture ya président Félix Antoine Tshisekedi Mokola samedi 20 janvier 2024 nyonso pour na kotel sa soutien na bango et pa ya mokonzi ya mboka Lili Maleka Christian Malanga bango pe batikalaki nsima te mpona kosoutenir investiture ya président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mokolo ya samedi 20 janvier oyo bamembre ya mouvement social pour le renouveau parti cher ya François Rubota na secrétaire général Jacques Chrysostome Fangamuti bayaki na bokambami ya fédéral na bango ya ville ya Kinshasa Augustin Bongo accompagné na baefiji babanderole ya tata mokonzi pona kotalisa bolingo pe soutien na bango koloba ete bazali se sima ya mokonzi ya mboka pona botombwami pe bolamu ya mboka boyoka fédéral ya ville ya Kinshasa ya MSR Augustin Bongo ndenge abetaki ngonga biso tozali MCR mouvement social pour le renouveau pe regroupement na biso ADRP Alliance des démocrates pour le renouveau et le progrès oyo kamemi na mwana mboka François Rubota Masumbuko ministre d'État en charge du développement rural président na biso lelo lokola biso tozali regroupement ezali na kati ya union sacrée pe banda campagne ezalaki candidat na biso azalaki moko Fachi Beton yango bongo ntango alongi eza lokola ADRP pe alongi poto bunda campagne po nango alongi na avec grande distinction yango lelo investiture na ye tolobi bana ya ADRP toye po zali esengo na biso basi pona deuxième mandat tolukaki eye yango yo toye ko soutenir ye pona prestation de serment na ye gonga ibeti Honorable Martin Lomombo, président national et association des médaillés et bénéficiaires des titres honorifiques et mérites de la RDC, à Betingonga pour la cérémonie officielle et investiture, il y a le grand chancelier Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, Rachel Moula, Patrick Lusala. Samedi tuzalaki na esengo mingi Tshilombo Antoine Félix Tshisekedi. Oyo azali toujours kolala te pona ko permettre mboka ekende malamu yango tolobi boye to remercier ba président de la république nyonso oyo bayeki ko assister na ba président honoraire ya ba différents pays amis na RD Congo nde tozoki nde ko remercier protocole d'état pour la organisation. Nous allons remercier l'armée, service de sécurité et de renseignement. Oyo balala quitté pendant que nous sommes pour la sécuriser le stade de martyrs. Yango, peuple congolais, tolobi, longonia. Biso attaqué par dignitaire d'État. Tolati république. Tolati nation congolaise. Sous contrat, il y a confiance. Il y a grand chancelier. Tshilombo Tshisekedi Antoine Félix, chef de l'État. Dignitaire d'État, nous sommes tous à mokonzi. Na qualité na ngai, na casquette, il y a président national, il y a association de médaillés et bénéficiaires des titres honorifiques et mérites de la RD Congo. Nous avons sensibilisé tout porteur de titre honorifique na mérite. Tous à la cima mokonzi. Pour permettre mboka na biso et kende liboso. Pour la opposition, tosengi est la opposition correcte et puis normale. Toboy ko manipuler jeunesse ya mboka.
toboyi kotroubler ordre public esengi kotosa mibeko likunzi oyo akotosa te akokutana na mibeko parce que mibeko ezali kofrape mutu nyonso sans exception. Biso ba dignitaire d'État nayebi ke tozali tout tendance confondue. Un dignitaire d'État il est à politique na kati ya association. Alors tosengi jeunesse na part na bino kotika te politicien a manipuler yo. Ezali kotroubler ordre public kasi toyebake mibeko likonzi eza nsima na biso. Tosengi kimia na kati ya mboka biso atake ba dignitaire d'État. Totelemi mpona makambo ya Est lelo oyo chef auti kopete serment kisalomo ebanda. Oyo atie tembe akomona yango bato lapaka bamona pelele. Fondateur ya Église rénovée des Saints Apôtres du Christ oyo ezami na communauté le patriarche Luc Butoke Bwanzambi envoyé de Jésus-Christ en Afrique à salaki message à Kimia pour na école Congo démocratique na occasion ya investiture ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Yannick Moulengo. N'occasion ya mobange na culte oyo esalemaki mokolo ya dimanche 21 janvier 2024 na bokambami na ye moko le patriarche Luc Butoke envoyé de Jésus-Christ en Afrique, fondateur ya église rénovée des saints apôtres du Christ ERSAC na mokuse a Beti Singonga kolandisama na investiture ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo wapi a pesi message ya kimia Boyo Kangonga. La journée d'hier, la journée du 20 janvier 2024, moi je vous dirais que pour moi il n'y a pas une surprise, c'est le plan de Dieu. Tout pouvoir vient du Seigneur. Et on a aujourd'hui, nous avons Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo comme président que le peuple même a choisi encore. Et nous disons, c'est un plan de Dieu. Nous devons prier pour que le Seigneur, parce que c'est le Seigneur qui nous a donné, et comme nous faisons, comme même dans ce temps, on avait dit, il faut soutenir Moïse, pour que Moïse puisse bien sauver le peuple d'Israël, pour qu'il ne se fatigue pas. Nous, en tant que serviteurs de Dieu, nous ne sommes pas là pour se mélanger dans les dires de la politique, même les politiciens. Il ne faut pas avoir vous n'avez pas même pas une vision, vous voulez déranger. Non, il faut soutenir celui que Dieu a aimé. On l'a investi comme notre président. Nous sommes là pour le soutenir. Nous, avec notre vision spirituelle, nous prions pour lui, pour le soutenir, pour que le Seigneur puisse lui donner la sagesse, comment il va reconduire encore ce pays. Et à partir de lui, nous aurons la paix de Dieu dans ce pays. Et à partir de lui, le Seigneur utilisera pour les changements. Ce n'est pas en critiquant, mais pour moi, c'est en priant pour lui, lui donner cette force pour que le Seigneur puisse l'accompagner, parce que quelqu'un que le Seigneur nous a donné dans ce temps. C'est tout ce que je demande à tous les serviteurs de Dieu. Ngonga Ebeti. Léopard Yeko, le Congo démocratique, Basaki Nil, il y a Ambi partout, dimanche 21 janvier. Nakont, il y a deuxième journée à phase de poule F, Nakan, Côte d'Ivoire 2023. Bon, on a résumé à match. C'est un gros défi pour la République démocratique du Congo en reconstruction, affronter le Maroc, l'un des énormes favoris. Bien, il en est quelques-uns dans une saison avec le Paris Saint-Germain en sélection et ça fait déjà 1-0. Et en plus derrière un coup de pied arrêté à gérer, regardez comme il est mal géré parce qu'il n'a même pas besoin de sauter, il n'a pas besoin, c'est pas un coup de tête, c'est une défense complètement désarticulée, très loin du ballon. Oh, c'est pas mal donné ça. Encore une grosse chance. Olivier, on a frôlé le CSC. Oh, Romain Saïs, effectivement, là, il maîtrise pas du tout son geste. Walid Regragui est en train de suivre l'arbitre. Penalty. Penalty pour la RDC. Comme ça, notamment dans les qualifications. Lui aussi, sans doute complètement cuit, remplacé par Silas Katompa.
cet attaquant dont on a tant parlé. On réussit, c'est mérité. C'est là qui supporte cette contre-attaque. Wissa, le dribble de Yohan Wissa. Ils sont partis vers l'avant pour tout renverser dans ce match. Mais Cheikh, oh, c'est sauvé de justesse. À l'occasion énorme pour la RDC. Nabasongo ya sport esengo ke ba été Chancel Mbemba capitaine ya ba Léopard ya Ekolo Congo démocratique azangite ko beta ngonga akolanza mana comportement mabe ya entraîneur ya équipe ya Maroc Sima Yamad Yannick Moulengo. Parler trop, mais le plus important, justice de Dieu. Yana, moi je suis pas parfait, mais quand je suis sur le terrain, je respecte tout le monde. Respect c'est réciproque. Je respecte les coachs. Il est grand messieurs. Mais quand il y en a les vidéos, on a coupé les vidéos à la télé. Mais il y en a les vidéos, moi j'ai pas besoin de balancer. J'ai pas besoin de balancer. Moi j'ai pris mon temps de glorifier mon Dieu. Moi le plus important, je garde mon silence. C'est mieux. Moi je suis comme ça. Vous connaissez les réseaux sociaux, on veut calmer les gens. Quand il vous tout le monde. Quand il vous a salué, c'est passé quoi? Tout le monde, il connaît Chancel. Je vous connais justement. Moi, je respecte tout le monde. Mais je n'ai pas besoin de tirer quelqu'un. Mais la justice de Dieu, il y en a. Tu vois, la justice de Dieu. Parce que moi, quand je joue dans les foot, je joue normal comme tout le monde. Je ne suis pas super joueur. Mais je ne croyais pas cette mot-là, ça va sortir dans le coach. Oui. Dans sa bouche. Il a sorti quoi justement? Je sais pas. Lui-même va parler. C'est plus important. Okay. Baye Kinshasa bapesi makanisi na bango na oyo etali match oyo betamaki dimanche 21 janvier 2023 na CAN Côte d'Ivoire ba Léopard ya RDC contre les Lions d'Atlas ya Maroc. Bazaki na bilili ya Christian Makutu, Sardou Dimbu elongo na Lili Maleka. On a le long, on est un peu déçu de la prestation, mais dans l'ensemble, la prestation est l'équipe bien, je peux dire. Parce que Tobet, c'est une équipe à Moukété. C'est une équipe, on va vraiment acquérir. C'est une équipe, on va mieux placée dans FIFA, même à dans le niveau, il y a CAF, on va mieux placé que nous. Comportement entraîneur à Maroc, yo oyo opesi joueur mbote okanye loboko. Joueur à longoli loboko, yo sepelité otomoki. Bando gagne la joueur peut finir nos été asphyxié kaka era déplacé yo entraîneur aux alora encadreur au molanda joueur na ba encadreur no tout ba au molanda sous joueur le roi menace moro boy donc comprendre le coach classement coach ça là les bandeliers à côté donc la fois passée correctement pourquoi Bakambu c'est notre joueur nous l'aimons bien mais sauf que grâce à Zali, l'Europe, à Zobekate, et puis ça sont considérés comme titulaires. Tous les 9, Zali Panza, à 14 minutes, il y a une Braga. Alors pourquoi on va faire un banc? Voilà le résultat. Premièrement, on appelle ce coach Nabiso félicitations. Parce que pendant qu'on a eu un RDC, à Betarabal à Bongoté. D'ailleurs, club pays au en Maroc, comme Maroc, Balongolais en demi-finale. Tu as une minute. Pays à Maroc exact mais biso to betina Maroc to sali nil na yebi bien que match à Souka eza victoire ya biso ba congolais eza victoire ya biso parce que to beta makas ni défense ni milieu ni bataka la biso eza bien ouais match le kinango tellement bien sauf qu'à penalty raté même que saliso moi pas mais dans l'ensemble vraiment ça va résultat oh eza déjà résultat moko ya malamu donc bon normalement pour que la prochaine étape, il faut gagner à Tanzanie. Donc, nous avons ce qu'on a besoin pour que la prochaine étape. Voilà, ça la mission de Congolais. Ton équipe va bien. Mais nous avons reproché Ming na coach. Hein? Nous avons choisi Bakambu. Nous avons été bien à Léopard. Mais ça jouer il faut que tu aies des deuxième mi-temps. Vous comprenez? Il faut que tu aies joueur très actif. Jeune Baesikaneti Basilas wana, Meshak, Banza na Braga ana 14 b. Mayele, si je ne me trompe pas, Atima Biebele. Bakambu na équipe Nekuna Galasara za no remplacer Betaraté. Quand on tali bien Léopard Menga Zarakala. Comme on a le premier match,
En tout cas, Léopard, depuis Bandé, Léopard, Nebetaba, Léopard, Nebeta, Bon, la match à Zambie, la match à Maroc, Léopard a qui mené, mais on a remarqué Léopard a qui posé. Paniqué qui en tout cas posé, jusqu'à ce que, en après mi-temps, Bakam a raté tout d'abord penalty. Et puis, de revenir dans le score, un but partout, le point qui posé en tout cas, la copée sa cote, tout chapeau en tout cas, par joueur qui vraiment à un niveau vraiment élevé. Bandiko indikane ki télévision awande na succès no ba sango yango ngebiti ya mokolo ya lundi 22 janvier 2024 ce qui bo sepeli bo pesa matondi na Patrick Lusala tidi agwana elongo na Christian Makutu, vous comprenez que Christian Makutu peut te dire na bazaki na montage, Patrick Lusala na sima caméra édition, il y a Piris Pembele, boko ba toujours quand na manaka ya la télé vérité.